nga leki na Yesu, nga mwana na ye, nga mwana na Yesu, Yesu kubikisi. Angelonga na Yesu, angelonga na ye, angelonga na Yesu, Yesu kubikisi. Nga makasi na ye, Yesu nzambe na nga, Yesu mwinda na nga, Yesu kubikisi. Nga sali la Yesu, nako sali la ye, nako tato la Yesu, nako mwina na nga. Nako sali la Yesu, nako sali la ye, nako sali ya masia, Yesu kubikisi. Nako tato la Yesu, nako tato la ye, nako tato la Jova ye, nako mwina. Tato la Jehovah, nako tato la ye, nako tato la Jesu, nako nanga. Anga miso na ye, anga miso na ye, anga miso na Yesu, ngelongi na Yesu, ngelongi na ye, ngelongi na Yesu, Yesu bobi. Kolo na Yesu, kolo na ye, kolo na Yesu, Yesu obikisi. Naloboko na Yesu, akosimba na ngai, akoloba na ngai, atsuku obikisi. Nanga monoko na Yesu, monoko na ye, monoko na Yesu. Adoi na Yesu, akoyoka na ngai, Yesu mobikisi. Yesu mwinda na ngai, Yesu mwinda na ngai, Yesu mwinda na ngai, Yesu mobikisi. Yesu elonga na ngai, Yesu elonga na ngai, Yesu elonga na ngai. Yesu likonzi na moto, Yesu litutu na kembo, Yesu nzambe na nguya, Yesu obikisi. Yesu nzambe na nguye, Yesu kembo nanga, Yesu makasi nanga, Yesu obikisi. Yesu mwande na nzambe, Yesu likonzi na moto, Yesu litutu na kembo, Yesu nzambe na nguya, Yesu nzambe na linga, Yesu nzambe na lela, Yesu obikisi. Yesu akufe lingaye, Yesu anokwa makiponanga, Yesu akuka kipona, Yesu obikisi. Yesu akufe lingaye, Yesu akufe linga, Yesu akufe linga, Yesu obikisi. Yesu elonga na biso, Yesu nzambe na nga, Yesu nzambe na nga, Yesu mobikisi. Yesu mwinda na ngai, Yesu mwinda na nga, Yesu mwinda na nga, Yesu mobikisi. Yesu nakolela yo, itandele osala, itabe osala, Yesu mobikisi. Yesu nzamba kiti, Yesu nzamba kiti, Yesu nzambe na nguya, Yesu kemulanga, Yesu elonga nanga, Yesu obikisi. Yesu alfa omega, Yesu alfa omega, Yesu nzambe na kembo, Yesu obikisi. Yesu Jova rafa, Yesu Jova jire, Yesu nzambe na nguya, Yesu obikisi. Yesu tolo kumbi, Yesu nzambe nanga, Yesu nzambe nanga, Yesu mobikisi. Yesu elonga nanga, Yesu etunga nanga, Yesu elonga nanga, Yesu mobikisi. Yesu elonga nanga, Yesu elonga nanga, Yesu elonga nanga, Yesu mobikisi. Mbula oyo sala,
Ita Yeshua Abba, Ita Beosala, Yesu Zamena, Yesu Nalelio, Yesu Nalelio, Nalelio Nanzembo, Ita Beosala, Yesu Mobikisi, Ita Beosala, Bakufi Basekwa, Kakatani Matambola, Yesu Mobikisi, Yesu Zamba Kiti. Zamba kiti, bafufi bato sekwa, Yesu mobi kisi. Elonga nanga Yesu, Yesu elonga nanga, Yesu konzi na moto, Yesu mobi kisi. Yesu zambe nanga, Yesu zambe nanga, Yesu zambe nanga, Yesu mobi kisi. Yesu zambe nangu ya, Yesu zambe nanga. Amen. Zembo oyo elinga na tongo alelo, alala ki na lamuki, na moni bandoi ma na motema na na sepela ki pe, na kabolango pona bino, na bino elongo, bo partaje elongo, onction oyo e saisir na pona ko yimbela Yesu, ko azali nsambe na bon moi. Nsambe lokola ya azali te, yende kolo na biso, yende makasi na biso, yende longa na biso. Yende Alpha Omega. Ba tribunion se Jova Jiri, Jova Rafa, Jova Tchekoun. Lelo, ce qu'on belle li comme on a Yesu, Jova Jiri de mon aide. Ce qu'on belle li comme on a Yesu, Jova Rafa mon aide. Ce qu'on belle li comme on a Yesu, Jova Tchekoun. El Shaddai. Toutes les attributs de Dieu, de la Bible et l'obit, en lui habitait toute la plénitude de la divinité. Jova Rafa, Jova Jiri, Jova Tchekoun. Je crois dans la prochaine prédication d'Angabo, que Dieu vous bénisse richement. Dans le nom de Jésus, amen.